napesi mbote na ngai na bakongolei nyonso oyo bozolanda ngai mokili mobimba wa bino molobeli ya mboka profète king mb elysée boyebi ngai mingi na nkombo ya uh, bishop elysée bishope cet un titre ecclésiastique mais cest pas un ministere lelo eza dimanshe dernier dimanshe ya mois de mars na ye koyebisa bayi ba mboka ndenge bomoni titre wana batonie mokendi mwana mboka ilunga jacqe bakufi na poiso bakufi na coronavirus te bandeko na ngai nasali bainvestigatio ndeko batonie mokendi ya udpes ndeko jacque ilunga mwana ya ilunga dubwe bakufi na poiso bakufi na coronavirusi te don coronavirusi yango na presidance ezozwa kaka bato ya felix camere mpe vital aza na presidence coronavirusi ekozwa ye te bandeko bolamuka felixi ba cilombo ntango nalobelaka yoyo bato mosusu bamonaka yango soki ndenge nini nalobaka mpo na kolamusa yo felixi cilombo lamuka babomelá yo banda osali alliance, alliance na yo contre nature babomeli yo ndeko ya mwasi kitoko na parlema balobi abeli avc crash ya antronove esalami shafɛrɛ na yo felixi tilombo akufi ná bato bazalaki na kati bagarde eraproche bakufi bayei koboma gilbert mundela chimanga oyo azali couzé na yo azalaki président ya udpes na washington un homme très intelligent camere atiela ye poison akei na mboko oy babengi kenya na nairobi batieli gilbert moundela timanga poison na nani na vitel camere mpo badossie ba mosusu ebandaki koeshape ye félix tilombo lamuka conséqence eteyaka koleka consel neti coronavirus periode aa ezalaki te balobi crise cardiake mais batonier naye koyebisa bana mboka pourkua paul kagame pourkua vital camere babomi batonier mokendi pourkua babomi mwana-mboka ilunga jacque Ilunga Jacques c'est le fils de Ilunga Djiboy. Ilunga Djibwe, c'est papa Ilunga Jibwe Alphonse Azalaki, dans na premier gouvernement y a Patrice Emery Lumumba comme ministre des travaux publics. Mon père Tumba Marcel Wamutombo azalaki qui directeur de juin. Y papa Ilunga Djiboué, Alphonse malamu ndakouzagi na Gombe à l'époque côté à Sapa. nayebi papa malamu tozoloba nano likambo bapolitike bato ni e mokendi bana nkongo bolandanga malamu pourkui camere ná kagame babomi bango banome ba na félix basololi na parteneire na ye joseph kabila banome ba hat ba magistrat mais président ya cour constitutionnele ya sicanan banome te president ya senie ya sika nanu banome te ea mtre mokendi félixe chilombo alobelaki eke yo nde kozala présidet ya cour constitutionnel esepelisi camere te mwana mboka ilunga jacq felix chilombo alobelaki yo nde kozala présidat ya seni yango babomi bango ezosala mpasi mpe mawa mbote na nga na mwananga esther sendula na paris bakosa bino teke bato bazokufa na mboko oyo na kinshasa na corona te botika kozwango ala légere ministre ya santé alekaki alobi na bino ya premier kas ya corona ezali 1n belge nsima elobio franca alobi no eza congolais futika fostin aza nde na yango te bateste embaloso babombie unnahpitale ya njili ya bahinis aza na yango te det aza na yango te mwasi na, na mwana baza una botika bango babima felix ya personne oyo rwanda elingi koboma naantourage na yo premir person babomi ezali lbert chimanga de perse babomi ezali batonier mukendi oyo preparaki mpo azala presidyas Troisième personne, Ilunga. Jacques, c'était un frère pour moi. Je parlais avec lui. Ayebinga très bien. Il est très bien. Mon père, Toumba Marcel, il est un radicaux. Rassemblement des démocrates congolais. Et quand je suis en train Cyril Adoula, quatrième président de la Tango, Je suis fils d'un politicien bien éduqué. itelectelsupazen ramasi ilunga ayebinga très bien bandeko na ye ba jean like bayebinga très bien mon père hilami de ilunga alphonse dibway na gombe mei lelo ba yo babomeli yo gilbert timanga ndeko na yo batonier moukendi akufi ilunga jacque akufi moto mosusu akufi kanumbi mpiana babomi ye konsel na yo akufi don naza komituna corona wana ezozwa kaka baluba corona wana na presidance ezomona amere na bato naye basalaka na presidance te corona wana ezozwa kaka baluba lelo operdre batoni e mokendi operdre jacques ilunga akufi na corona te babw bakufi na poiso moto atyeli bango poison ezali vitale camere na patro so na ye pal kagame babomi mpe lisusu ndeko kanumbi mpiana consel ya félix bazolinga koloba te don félix na 1n anée t mois oyo tokoti ndeko kobata na 4e mois na lliance bosali fcc cash, e bato bazokufa ten bato bazokufa te bato bazokufa kaka na corona oyo babengi bato ya idps pe batangoki kaka baluba mais non meme ndeko na biso akufi auai azali na acheval na, na spagne na paris papishago akufi na corona te poison egide na lemba na hotel caronge akufi na piso bazali koempwizonne bato félix yo ovandi ozotala ilunga jacqe azalaki représenté ya idps na brazaville cet e un juriste asilisi université na, na, na université marie ngwabi père de 4 enfants lelo bana batikali borphelin ba mwasi atikali veuve mwasi ya euh, gilbert chimanga atikali veuve bana baorphelin camere aza tratre udpes alobi kabwana nácamere oboyi felix consequence ete yaka koleka konsel idpes balobi kabwana ná camere olingi te kabwana ná josef olingi te ma lelo oyo obandi koperdre bato obungisi bato ebele na kati na udpes na 1nane bongo soki udpes tongi tókokisa 5 as ekozala ndenge nini nga aza sentinele ya mboka kongo kanumbi mpianakufi moyoolobango eza te pona laki soki naza centinelle lobi lelo -le eza dimanche le 29 hier c étai vendredi et samedi le 28 roger loumbala auti poto avandi quelque jour ye wana aza na, na hôpital ctnaire na bana ni abasi mibale ndeko roger lumbala nga na yo toza na badivergence politique bima na hôpital qui est quarantaine. Je comprends que je suis en quarantaine. Nous avons que Batoubazo Koufakak est un hôpital 50 euh, cinquantenaire Et ça, c'est couloir de la mort. Nous avons à Banakongo. Même le médecin Didier Bandouboula a coupu poison. Le docteur Didier, frère, il a... Uh, ya ministre akasia babomi ye koboma na poison proshainement nakosala émission spéciale mpo na kasia babomi, babomi koboma didier bandobula na poiso le médecin didie dirka bajuin ya, ya ministre akasia akufaki na corona te yo félix yo ministre ya, ya santé Ce so, qui vous canise millions de, de milliards de dollars, Sabino, vous vous trompez, vous vous trompez. Gaza Musan Nzambe. S'il y a une erreur, je yango, nakubanga pas. même eh, CIA à ça la gaberère, KGB à ça la je dirai la vérité. Didier Bandouboula, le qui a cassé Akuffi na poison, ban poisonné, yeko en poisonné à Koufi na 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 coronavirus jusqu'à maintenant la première victime euh, Didier Bandouboula. deuxième victime Bobo Bobomba bo Bolobakaté troisième victime Bokomoko sake Monapoto quatrième victime Bolobi Batonier cinquième victime Bolobi Ilunga non les Rwandais sont en train d'éliminer les, les Congolais surtout ceux qui sont proches de Félix Tchilomo, Félix, bazako ko viser yo, batai de pez bazo ko flatter yo, bazo so sou Na lobi Félix na présidence, nazo tous no Félix questionnent la présidence. Quand même asan la présidence, asan la corona tende enir. Bato basal la corona na corona tende Kaka ba, ten ka ba proche na ondesonga outi poto b abi akufi na corona, aku na poto basham bambe to ezali e ba place ezali susu bato soki asali d semne na, na corona t semne basymptome ezali manifeste 4 o 1 m akufi mai na kinshasa soki uti kaka poto particulrement uti france kagama azoboma mpo botelemelaki conser ya, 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 ya fali badon oyo fali alingi kosala bondima te fali alingi koampwizone bakongole na bado fali azali na maboko ya mwasi oyo babengi lise bana kongo bóyokelaka ngai lebatonier mokendi félixe akokamwa alingakatya ye président ya cour constitutionel amere ayebisi gmbatyeli ye poiso ilunga jacqes balingi bátya ye présidat ya seni amere ayebisi kagame babomi ye ilunga jacque cetun frère pour moi j'avais 7 ans, 9 ans même jusqu'à 10 ans même à 12 ans. Papa Ilunga, papa dit Alphonse, c'est mon père. C'est la famille. Mais le nom de be la bel batonnier Akoufa. Félix Akoufeliba tout boni na IDPS. Moi si oyokito kwa Koufi na parlement balobi AVC chauffeur na yo enquête Tsukawapi entre antronov ná équipage yo basécurité ba no davance bazalaki na kati na unc motu akufi te felix donk yo ozwaki pouvoir mpo na koboma bakongolai ozwaki pouvwir mpo na kosimbisa bandeko no tushe mpe nakoyebisa bakongola na ntango ya kabila 2001 s 2019 société d aviation rwanda, rwanda air ezalaka na kongo te société d aviation rwanda r ezalaki te joseph ayebaki ayebaki nini pourkui aboyaki mais félix n avril le 19 ail 0le 19 avril 2019 ondimi société d'aviation rwanda ir eya na congo bazali na aéroport na njili tous ces gens qui travaillen la sont des militaires ya service et renseignement ya rwanda bacongolais bakinoi Société wana bateau basa kakuna Basali, bateau Bazali na, so, na service ya renseignement rwandais. Bazali ko contrôlé aéroport na biso. Notre aéroport est pris en otage. Joseph aboye est rwandais e pendant 19 ans à pouvoir Au e. prêter serment. Ndé kona Bissau au Yonani. E, a Congo. Rwanda utu. Vital Kamerhe a, a précédé au Rwanda, a préparé le terrain. Tango yo komi na Rwanda, Kagame a proposé au Rwanda Air. Ba congolais, Léba mataka yangote, ce sont les Rwandais qui viennent à Vieux-Ozonga-Polele. Cette société d'aviation Rwanda Air, Biro Nangoza na Aéroport Kigali, bazoyo kanana batu ya immigration. Ceux so qui mona route ndeko uti poto ba chele b'empoisonné Batnier Mukendi Bolobi Akufina coufini de Dokuta b'empoisonné Ilunga Jacques un frère pour moi son père et mon père étaient des amis Ilunga Jacques c'est mon frère Je présente mes condoléances à la famille bâtonnée Mukendi famille Jacques Ilunga euh, Jacques na famille Oh, mon bimba ya Bandubola. nest pas mort de coronavirus didie bandubola est mort empoisonné par les rwandais par paul kagame par ces rwandais appelé vitalcamere félix conséquence était ya koleka conseil longola société wana rwanda ir bawonisozmaya bazosala wana ceson bamilitaire ya service ya renseignement randais bana kongo totelema félix presance na yo ebomi mboka félix presance na yo ebomi mboka lelo bato bakómi koloba nini kopesa idpese présidance eh, eza lokola opesi esobe role ya patro na teatre ekosimba eh? e te Félix, bah ça les a émporté. côté. aléas qui na même la politique aux aléas. ko, ko sa yo, ben déconabisseo ba loup ba ko sa yo. Nazamujila kasa Fils de Tumba Marcel, ami de papa ilunga Djibo Alphonse. Mon père était à la table ronde mais à Kotakate. Muta Kotaka na table ronde na 59, c'était papa ilunga Djibo Alphonse. Je suis fils d'un politicien. Dans la table ronde, papa était un tissu dans la Zalaraté. Hmm papa Kamitatu, a boyaki na à table ronde. Papa n'a pas la table à la ronde, la ronde à côté. Je suis Mon père était en 59. Parmi les pionniers de l'indépendance. Tumba Marcel Ouan tumba ami de Ilunga Dibouel, France. Je suis fils d'un politicien. Mon père était secrétaire général adjoint à Radeko. rassemblement des démocrates congolais. le présiden de radeco ezalaki premier ministre syril adula bazalaki na bomboko bazalaki na papa ilunga diboy alphonse je conais mme la, la, la chanson patriotique nazalaka mwana moke ntango wana jav66 as bazoyemba na radeko radekoe boyamba ye bokumba yee na adula adula bomboko na ilunga boyoka maloba ya masa masa ayoka maloba na bino

Félix Obomisi batonier moukendi. Félix Obomisi uh, Ilunga Jacques, un frère pour moi. Félix Obomisi Kanumbi Mpiana. Na ie ni sata Na FCC, na na, na, na cash mutumoka koufite. Na na na, na FCC koufite. mutumoka kufide, Batu bazoku faka batu ya mais non, Félix. il so -so -so faut jeter l'éponge. Société Oyozali Aviation, ce n'est que le... Tu fais la honte des Kassayens, Félix. Je suis Moulouba. Merci beaucoup, Kaniki Mwanza. Tu fais la honte des Kassayens. Tu fais la honte des Kassayens. Je suis Moulouba. Moujila Kassana, Chimbaou, mais nationaliste. Fils de Tumba Marcel. Ami de... Papa, il dit Alphonse Diboué. Mon, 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 mon grand-père, Tumba, lui, Moutombo. Mo, mo, monari gra père tumbalubamba mojilaka sanga mwacimbau mai oyo bazo flate yo bamu jibujibu bazo flate yo félix oteki mboka napesi na, na si merci na bataidpso ba, ba, ba nyonso baza na poto bosalina félix te me tala lelo mwana poto akufi ilunga jacqe tala lelo gilbert timanga akufi tala lelo les, les grands bâtonniers à koufi donc batongo bazoku vaka ka baluba baluba est-ce que nazo tout na question Félix corona et rekolom sousété Ozana ba va conseiller au place wanette so ma samba ki noani Corona et ko zwaete kaka baluba hein aux claude ibalanke conseiller na yo kone ko soyeete kaka baluba ye moko drcab na yo Konse, corona ekozwa ete kaka baluba corona na kinchasa na congo eza te nazopresente bacondoléance na famille didier bandubula akufi na poiso mique kitoko akufa na poiso motu atela ye poiso nani mpo ayebaki basecre ya jea-marc abundi que kitoko akufa na pis pouvr na yo aka obataxpese basila batpese nyonso bakufaaa ah, nangals adafi arb nzambe apambolayoozix malédictio nini oyo omemeli bakongolais okómi kofingisa lelo baluba baluba oyo bazalaki na valeur balubayo batanga université balbyo bazalaki moatrava nabakapinkasenda ba, ba atrva na bllmobavnablooo yo okomi kaka birono baluba na balba baluba mais non félix papa échenne azalaki na basecretare général remy masamba azalaki moluba te shabani azalaki moluba te mobake azalaki moluba te lelo felix okomi kobomisa bato le salre du pchsa bazovize nde yo balingi bbabeto ba poiso na moto ba bengi, kamere, oyo babengi camere oyo ozoboya kotika mpo balobaka no okufi na corona bana congo soki bayebisi bino felix akufi na corona lokuta eza poiso po didier bandubula akufi na poiso akufi na corona te na emissio ezoya nakoyebisa bino masolo nakoyebisa bino masolo naza mosala na nzambe nakokɔta na detai na makambo etali liwa ya didier bandubula akufi na corona te bato nie mokendi akufi na poison mpo félix alingakaciaye ya cour constitutionnel ilunga jacqe balingakkatiaye président ya seni ee asignale alobiboma bango ndenge kam, game aere aboma gilbert imanga mpo badossier msoy banaki koéshappe ye mais no bana kongo totlema bana kongo totelema Donc la présidence, batbazoko fakaka, beaucoup sur Corona, ils ont coronaté. Na kolobelo gomususu. Toyo ki dimanche hier, massa se beti na likasi, massa se beti na wapi, na fila lubumbashi Paralysé. Pour la nini, les criminels, j'ai des occupants, abomina banamiki na maboka. Un terroriste, un criminel condamné à mort. batikaye ng asali d jr na ndako ya général numbi oyo ozocia motema générl numbi oyo aboma chebeya aboma bazana yo zwi génér m opesi ye confiance ozwi nani n s tngo opesi yeiayalakaaloba balobate petit moko akomeni ngai na whatsapp na cape town na bloke ye o félix nake inane okoloba boye te nabloke ye nayebi ata ye te yo moko oza na, na, na cape town ozo soufrir ozokemba oza kosoutenir félix asali inane inane asali nini gd1 aza criminel gd1 aza terroriste balibera ye lelo abeti masasi yer plut abeti masasi na mboko oyo lbumbashi abeti masasi na, na, na likasi avandi d jours na ndako ya général john numbi na katanga lelo azali wapi a, akei azomonana te mais na maloba na yoy alobaki nini masacre ya bakasaye baauteur nango ezali bamilise ya, ya gédon qung félix chilombo on reconnat unarbre par e lelo oyo gedoye wana azotelengana azo, azo azoboma bato abomi bato na lobombashi yere abomi bato na likasi ma moto oyo aboma ata ngungi te foste monene aza na priso na brazaville edi capende ná bato na ye nyonso baboma laurende desera kabila te bayebisi yo na kagame ekosimba dosier oyo te edi capende aya na prison ozokoka kobimisa edi capende bazobengo beton beton ya nini oza Félix lix chilombo makila ya ilunga semonfrère eza na motu na yo makila ya batonie mukendi eza na na yo makila ya oiqe kitoko eza na motu na yo ya hafer na yo eza na motu na yo ya gilbert chimanga eza na motu na yo batadse balobi babooenac melelo maboko ni eza na makila flix chilombo bazokosa peke batonier akufi na, na, na corona ondimi balobi mpeke ilunga jacques akufi na corona ondimi bakufi a bakufi na corona te do amere corone kokozwa ye te uera ooeoozwa ye te oro ezozwa kaka baluba oyo baza tout autour na yo mais no ooiaaekipara ekolo te jodeo kiungu felix olobaki ete masacre ya bakasayen eza bamilise obombi bshab obombi na kamarade na yo oyo aza vice président ya senat olobi ya ya ingu lelo iungu abetisi masasi na lobumbashi

aboma ye kuboma bozoluka mbongo félix azoluka mbongo parmi les 19 milliards na médecin oyonani euh, ministre ya santé olekako olobi ken ya 1 belge premier camp 1n belge lobi ochange te eza belge te a ah, ministre nina nde lolengooyo eza nde kongolais mais foste fitik aza na corona te didie bandubula akufi na bwaso Uh, uh, batonie mokendi akufi na poazo ilunga jacque akufi na poazo botika kosala félixe yo mpe banda okoti na pouvoir mamano asako mokolo akufi te christian Christia, chisekedi akufi te kaka bandeko nona bakamarade nozakobomisa batu boye bana kongo totelema john numbi ye wana akimisi gédéon criminel abomana bana babebe na maboa condané a mort babimisi e ovandi na yo félix te okokutana na ngai okokutana na ngai sentinelle ya rdc nakokanga monɔko te congolais congolaise ovandi na europe komeka te nazongeli koya kisasa na aéroport na, na, na biso toza na rwanda r société ya aviation ya rwana bazali kosolola na bato ya dme complice ezali françois bea conseiller spécial ya matiere ya sécurité ya félixe tsilombo bazotiela ba, bana poto surtout bauti paris poison pour quelle raison mpo batelemaki conser ya fali fali abiasala bado fali don nini yo okosala ozosenga bapeso mbongo mai luise moushikiabo apesaki yo bongo Na concert. Ba na Congo, même masque Oyo. janette a mis pour Sabino Bozo, c'est mon côté Andy Madon a fali pour Il travaille pour Paul Kagame. Ba na Congo, je vous Sabino, jusqu'à aujourd'hui, le coronavirus na Congo est là. 65 personnes sont atteintes, 6 sont Dans le Rwanda, 60

Vous voyez, il y a un mentor politique de Félix Hitchilom. C'est Paul Kagame. Hitler, africain. C'est Paul Kagame. Hitler, africain. Mentor de Félix, c'est ça, Joseph Kabila. Joseph Kabila a boyé Rwanda Air na Congo. A sali 19 ans à pouvoir. Aboyé Société rwandaise et aviation. Il y a un poussé par Kagame, par Kamere. On dit société Mais il minute yo. soki oza na poto okosani libomo yo okufi etalio na bible na mokanda Ezekiel, na ezekiele balobi naza sentinele sentinele Sentinel abetaka mbela sntinele abetaka mbela bozwa kozwa corona lokola liseki ye avnt ier loolo le eza dimanshe vndredie ezalaki bato bakufi 1000 personnes ba bakufi na italie 10000 morts na italie nga ka tv5 epa na nga natalaka cnn ra na talaka rbtf natalaka bachaîne étranger 1 personnes bakufi mai yo sikoyo félix ná baministre na yo bokómi kosakana françois b ya in abliste ya conseiller na yo ndenge nini antuka namona batiluwa namona bacijingijingi ma yo ozati jingijingi moko oyo babengaka na bangala embusu kozanga mayele bakobengzazb Après Balongo na Buzo ba komi bololé. Ce qu'au comité mboussu c'est qu'au dépassé au dépassé qu'au dépassé. Et ça insiltité. Et ça le lengleyo zali. Pour aujourd'hui deun qu'un un criminel, un terroriste protégé par Jde par John Numbi, village Moko. Aux yeux de John Numbi, Wabi, Et c'est comme massacre de Salam. Mais non. Non, c'est pas possible. Ce n'est pas possible. présidet na minute oyo président ya, ya dcmmp aza aten ya corona azali motu na yo donc kaka baluba bakufaka na corona président ya darin club motema Mote pembe timanga balobi aza aten na corona donc camere na barwandai balingi basilisa baluba nyonso donc corona ezwa kaka baluba mais non roger loumbala auti poto oh. Corona. na mwana naye baza na, Lumbala, na, na senga tene no roger mbaa tozan na famille politikue moko te me nazosenganozoga na dao ota4 vidi a cimanga azosakaa na bato alobi y akotaki4 abiki lokuta vii aimanga botika bavantir ko personne bakufivndredi baitalie bakufi bokumaokosakana na corona ebandaki na ministre ya il y a un Belgique aya na Belgique azaya te atteint lobe Abaluki non c'est un Congolais aouti France après Tobaluki Nakatanga neti batumusu basalaki goulatotan gaba ba kombote bolingibo Simbi sabatumusu touche bokangi deux personnes banako na aéroport heureusement faisant ba relation Tobengi parci par là basalibi batona teste trois fois gouverneur yaka katanga. okatanga alobi batumba le basa na gona aona bokangi baona aéroport Ba teste bongo basa na wana bavantir bozamona ummaturité na incompétence ya gouvernement ya félix chilombo liboso ministre ya santé tokangi belge moko azal na corona après ekómi azali congolais fitika elongwe el ministre el eye sikoy na guverner yo félix ovandi na yo kimya okoki kodepose te okoki kotika te ozoyeba teke kaga malingalia yon

nazokebisa mpe nazoloba na, kebisa, na ndeko nazoloba na yo roger lumbala zwa mwana a2y no basi bobima na hopital oas4 na yo na ndako bana kin bokɔtaka bo hopital 5naire te eza couloire de la mort bana kini bobima lobi bokende na aéroport ya njili bokanga société ya rwanda ir société ya barwandais

bandeko na nga totelema ezosala mpasi mpe mawa batooyo natangeli bino bakombo batoni e mokendi akufi na poiso motu atieli ye poiso abomi ye ezali camere na pal kagame jacque ilunga akufi na poiso kanumbi mpiana akufi na poiso oyo mpe presidat ya dsmpe proche ya félixi tilombo poison babiloko aboya ata bino moko toloba toloba te donc bakómi koboma ba élite ya baluba cimanga ilunga mokendi gilbert mpiana orone ezopointé kaka balubaixyebinana kanda na yo akosakana te soki mpe naut nbonazana olre nt nakobeto mpe na molimo mpe nabeto na nzoto tro se tro je présente mes condoléance na famille ya didier bandbola akufi na corona te akufi na poison na kosala émissio spéciale prochainemet mpo na ndeko didia bandu bola aza leki na nga akufi na poiso akufi na corona te jusqu' à sejour motu oyo akufi na corona na kina aza te nazoyebisa bino wana eza cope ya felix na ministre ya santé mpo balia mbongo su le 19 mili bae ya ogaii modiale ya sant akopesa binoe omeki 4ay esimbi te yavai dj pla préparé par kagame bárenverse yo po kip kongola alingaka bima na nzela ndeko nanga na bolingo nyonso ozwa video oyo panza yango eza na facebook live merci na john leking nde kozwaka yango partenere na ngai ya solo partenere na ngai ya solo motema pembe maboko pembe napesi yo mbote nayebi kokolekisa video oyo bandeko nanga corona nan ebomi mutu te na kinshasa 65a so ki ya lokuta egdoyo babe akufi na lemba akufi na corona te babomi ye na kagame na oyo babengi uh, vtalaer papy chago akufi babomi ye na poison imigration azotravalye na rwanda air bazwi adrese na yo

nyonso wana flix alingaoma miliadre mokolo moko flix cilombo alingakma miliadre mokolo moko 19 i yaogdeiaya b bobngo tbakopesa bino bakongole te félix tala baluba oyo bazokumisa yo baza mitaya mabe fo koyebisatala bible elobi esengeli okorige motu ozongisa motu na nzela Celui qui aime bien, châtie bien, c'est la parole de Dieu. Mais le pasteur flatteur, ou pas de Kosa Kosa yo, tu es un erreur. Félix, auquel bonga, frère nanga, pas de lunga. Il y a Jacques Ilunga qui m'a kolot. Gana à 7 ans. Mon père était l'ami intime de papa Ilunga. Diboué Alphonse, avant na Gombe. Na kenda plusieurs fois. Mère alambelanga fufu. lelo namoni mare azolela na réseaux sociaux bakunda ye te bakunda ye te bajenuk t bayebi nga fami mobimba bayebi nga selami de mon père papa ilunga dibo azaya mpa na biso na yolosud na campinzi mpo toza na yolonord toza na yolosud mabioozali na campinz campzeaaoabo marche na barumbu nga azal mwana campinzi na a44 hein? Mon père Azadaki, secrétaire général adjoint à Rensemblément des démocrates congolais, Radeco, il y a Cyril Secrétaire général adjoint. Secrétaire général Azadaki, Massa Je suis fils de politicien. Trop trop. On ne peut pas Félix. On ne de Konayo, Gilbert. Tu m'as dit. na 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 que tu étais en caméra. Tu as dit que Mais tu as dit que tu étais yo mwasinona bana bazalite félix christian ieked yewana azaiteama mart mokolo ya r azaite na fami y no biologique nan kufi nacoronavirusnanakufi na coronavirus, coronavirus. aza te obomisi Gin gilbert ton cousin babomiye na poiso na caerna aam oyo kobomisa batonier oyo olingako tae résidencour cottioeobomisi ilunga jace Oh le numéro président y a y a Babengi de y a une erreur je vais réparer parce qu'il y a un problème la semaine prochaine, de semaine Kakoyo. pour semaine banara dimanche la Bible le chrétien pour nakolo le cambou ya Didier Bandoubola, Nandi cambou ya ministre Akassia. nakoleka sonité ba Qu'est-ce qui s'est passé Le problème, mais ça qui ndey dans ça là spéciale. Mais Didier Bandoubou la Koufina na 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 Oba Bengi coronaté, le poison. Batoni a Koufimu kendi na poison, a Koufina poison. Monique qui t'a Koufina poison. Kanumbi Piana Koufina poison, il dépasse Babandu aussi la Tant Quand papa Étienne ti sétait dans la qui près de 30 ans à diriger dirige IPS. Banane ba Koufina poison Félix. oyei kobomisa bandeko ya udpese bandeko na nga totelema totelema ntango zifueni di badia ku kumbana ntango ikoki sai ineneya ministre ya santé ayebi eloko te yo moko félixe incompétent imatire oyebi eloko te gouverner oyo otiei na okatanga ayebi eloko te tango mokili mobimba ezoloba mpo na corona bino bozosala bablague mpo na corona e eh, felix tilombo petit frère okokodemissionne te epeti nanga naza na liste ya 8 personne oyo babongisi na camere na kagame premiere personne akufi ezali J gilbert chimanga de e uh, batonier mokendi te per ezali Quatrième personne, Ezalim piano ya kufi. Il reste encore quatre personnes au oh, kagame nakamera balingi baboma. Bazabaproche ba, na yo. Ceux so, qui ba éliminent ba proche na yo. Après, ba... c'est toi qui es visé, Félix. Conséquence était à coller à conseil. C'est toi qui es visé. Onobi na biso, Félix. Massacre ya kasai. ezaba milice ya jédon. Le lodjoni n'umbi Yewana. aboma chébéa. john numbiye wana aboma bazana azwi ndeko naye bazana e même village gédénbryee wanaakomi lokola mopepe condané amort m albéreye mais ozosala badéclaration lolataku mwina muke lobatakudu baba john numiyewn kongolei totelema banakini bobima bino nyonso lobi bokene okanga société wna rnda r aibozmona wana ezali e service yarenseignement militaire ya rwanda bazo controler aroport na biso bazo controler afriue centraleoak oufa am e pona kosukisa roer lumbala bima na coulir de lamorti kagame na amere bache bamédecin babomaka bacongolais surtut banapoto mpona mokola lelo esuki bafamille ba nyonso éprouve ya batonie mokendi mé condoléance oyo eza fami nanga ilunga dibwa lami de monpère mé condoléance mpiana mécondoléance famille bandbula mécondoléance ddie ne pas mort de coronavirus eile mort empoisoné Nous avons une émission spéciale dans 48 heures pour la dire ministre Akasia a confié. Nous avons une vérité. Dans l'Afrique du Sud, ministre Akasia a confié. Nous avons une révélation solo sur le ministre Akasia. Nous avons une émission spéciale. Nous avons une émission uniquement spéciale. Tout le monde a une FBI qui a été Mossad, dit peut à la KGB, il y a Autre comparaison n'est pas raison. Non. Oui. Peu, il y a famille Bandoubou. Il y a une famille yakine information y a une famille Bandouboula. Il y Didier a poison. Ministre Acacia est vivante. Elle n'est pas morte. Ministre économie. aazalivivante mais javais di ele estorteje résente mes condoléance àla faill ddierbandbula la ministre usi so marie usi et la gande faillebaza bana yandiatouklelo mponayangofx estuatexazeoeo est kutéabosibaneo president ya darin b motemapembe balobi aza na corona ma nde wanaekomipoison tala rojer lumbala na bana na yo bokɔtaki lobi na 5 kende kosala 4 na ndako bakoyakobisa biso kokufi nzokande ezali ndikila kagame na rwanda oyo burunde bazoboma bakongolais tosuki wana asuivre émission spéciale sur acasia bokolanda yango merci